Allô, mon sang, Anna Emmanuel, Babi la marraine, Francisca, Babi moi sur Ayeba Kolata quoi. Anna Manuel, vous allez bien? Vous allez bien Kuna? De partager vidéo, tu le but que d'état à Koti, d'état à Zali, d'état à Monani, après 24 jours d'état à Monani. Del Teresa. Oh, Nzambe, merci, hein, Patricia. Babi BBC, ma petite sœur de la France. Francisca, moi, si Ayebi, ko classé Bilamba. Nzambe, merci, ndenge toza na bomoi. Oh, Anna. Kuna boza bien, hein, Nzambe, merci, hein. Bonjour, bonjour, BBC, ma petite sœur, mon sang. Oza bien? Bana baza bien? Clara, bonjour, ebele Clara, na sepeli komona yo, mingi bakufi, mingi bazana bomoite, mingi bamonani lisusu te. Ya, confinement, oh, vraiment, elelisi bato mususu, atakutu bakufeli te, mais bazolela dans le vide, tolela bandeko na biso. Mingi bakufi, yango moni deta zaki vraiment komona na émission te. Ezalaki pasi mingi Lorette bonté pona bima na bandoloba, komona baninga msu bazolela, donc voilà, salut Lorette. To partager vidéo ezanga moko détail ya nepte na vandi nga moko ndenge na vanda na bino ndenge pe na zana bino tozo solo la mukie lelo mukie après to sala ka ndenge tozala ka to ebisi batu ke détail azana ye batu no soto balukanga o baso komela nga en privé ke détail ozo mona na te pona nini ezani nyango détail na bino lo bia azali na ye mingi bondeli mire ke pour ma petite sœur ko bondela ndezala ka malamu mingi tozomona na metan tozomona na babi mingi nde losambo. Ma bonjour ebele Mireille to partager vidéo to lobi ya biso d'état aza align. Détail na vérité moko muke lelo to solo la muke e kozala malamu na kozwa vraiment temps ebele te. Lelo eza dimanche malgré tout tozana ndako tozana place à okilete mais o ko ratenga azangi vérité wana. To bengani to partager vidéo kozala bien makasi. Nzambe na lo merci ndenge to monani. Na yebi ke to botu nanga to monani ndenge nini Esther Rodriguez. Ba bizu ebele la belle. Biekele sa ba bina pesa yo félicitaire pona bébé ba bizu ebele. Botu na bon ndenge ni to monani na biso na to monani na biso na nzoto te to mona na ka na net mais ozolo bake ya nzambe merci oui ba bonjour ebele la belle ndenge to molani bo eza bien to kufeli bato ebele biso to somona nka ba aventure mais eza pena na bato ebele ba kufi héritier aliko ba bonsoir ba bonjour ebele bato ebele bazana bomoité bato ebele ba kufi général Pecho badika bato mingi tozalaki na bango na o tozalaki na bango te biso to yebi bango te ba msusu to yebani ka via bazate bakundami mususu omona bauti kobala na bolibale wumeli te mobala kei mwasi pa kei donc mopepo tozolekisa tozotraverse temps moko boye epesa biso nde mayele tozwa vraiment mayele siko bato mususu baza na mayele te nayebi te ndenge na bango donc mopepo kaka te ya nano bato yango tongo na moni biso kezala bien Manuel Gomes to tia ba cœur to sopi mitema détail ba ke yanga bazali bato pe ba kei wana bazana bomo ite bazala kika yangai yango ezako sala pasi kindeko ezaka ateke to botami na makila tata moko mama moko ndeka tozana bino boye toza déjà te former déjà loko moko boye za bien voilà détail le bito to partager vidéo to ebisa bato po boke wapi po mutulusu le loza na ndaku na ya zo bima te bino bozo kende wapi na yebi ke batebele baza na frontière bazozelaka bafungola bongo mbangu moko bakobanda boko kende wapi boko ya wapi il faut kokanga munoko kolata bagan so oza nango te kokota te toza na mayele po ntango bakofungola wana mopepe wana ya kokota na baoyo bazalaki nango te tokoboya pe bandeko na biso te tokoyamba bango me balobi ka ekenge kolutanga so tolobi nyawo eza mabe biso moko bato po toza nyama te Iget Ineza ba bonsoir ba bonjour vraiment na olinga bino ebele moto na nzambe Élysée babi wana za maman pasteur Élysée avec beaucoup de respect
ba shalom ebele ba bonjour ebele ba salutation na papa Deta lobi merci tokene mulaite na komisi nzambe ndenge tomonani na après-midi ya lelo di quiz nzambe aza malamu mingi nga lobaka mingi ke muta kokani na nzambe azate ba parents na biso babota biso épreuve aneke batika biso babenga mali susu na bomoite biso mo tokoma ba parents tokoma ko leisa bana tokoma ko kipepe bana bonga makende classe bonjour Michel Mbumba donc Mioche Mbumba bonjour voilà chose sur la que signe à responsabilité donc balbi ko tche likia na muto muto tche ke likia na muto la kamela mabe Patricia BBC voilà d'état le bien moni bino ça fait longtemps d'état zaki na ba prière to zaki na 21 jours plus auto baki ça qui 3 jours ça fait 24 jours to si sango lelo début le cœur ba bonjour ebele papi tombala ngana yo maele mi fi bintu boza ebele bo mona na ko kutu kotanga bino te tellement que na linga bino nyonso to na continuer ko linga bino mote meza moko bo so pande ba cœur na ba ke boza bien papi to kuna na kishasa ndenge ni bo ka na confinement to bino boza na ba aventure po biso toza na confinement depuis to vana na ndako to komi couleur ba papier peint et bino kasi voilà makambo elekeli biso soki etei biso te ekozala pasi mon pasteur Ben Yahweh moto na nzambe makambo elekeli biso ata kutu toza mayele te toza bazoba nalobi te ke toza bazoba ata tozwa ata mayele mokie tozoleka na ta moko boye batei biso ndenge nyonso na bapasteur mosusu tomona na biso bango na online te Frida mais tomoni bango online po bateya kaka biso po toyoka makambo nzambe ndenge ezokende mutu nyonso mifi bintu na ngai oyebi tolalaka te tozana tozozela kote koti to prier iget wiso ma fille donc to bondeli nzambe modèle nyonso pe tozo continuer ko bondela parce que oyo yaki ezali ki dibaka baba fini ki cercueil oleki bonjour bon dimanche papi tombala ba bisous ebele voilà donc ezama sekite kotala bandeko na biso lokwa ba la marena abiki na covid biso benga covid-19 donc virus oyo sikoyo komona ke la marena abikisami na maladi wana ngala kumisi nzambe komona ndeko na nga mwasi donc komona pena la marena zaki muta liboso azote ya biso selon covid-19 ke il faut to sala boy to zong sa boy to zo ba citron to mela bo me maladi wana azaki frapper na yango pe attaquer na yango nzambe merci ndeko na biso azongisi penda pe mazongi malamu aza malamu na kata ndako na biloko yebisa nzambe merci yango wana tozwaka tante koyebisaka kaka nzambe merci na bafitilité makambo ezanga ntinda makambo buzoba nga nde nakende osomba sandale nanga sikoyo nakolata yango wapi eza na sens te papito tozomona bandeko na biso mosusu babikisi bazalaki na oxygène omona ke moto ntongo akotanisa te mais atanisi tongo mosusu omona otelemi na mbeto olobi oka nga mutu na telemi okota na Facebook omona kaka elongi ya moto oyebaki aza na bomoi te iget wiso depuis tokola yo oyebi mageti toyebi bamakambo oyo te toye komona ngo kaka boye donc moto alali alamuki te mopepe ekumbi mutu kuna ke ikanga munoko kanga maboko tomona yango mingi kaka epa bachinois mosusu omona chinois mobali chinois ou chinaise azoleka na mona akangi munoko na ye bango bamiyebelaka na bango na ndenge na bango et puis tozangi batu oyo esengelaki baproche na biso batu moko oyo omoni ke biso moko bakongole nde tozalaka na batension moko tokumisaka totombolaka bato yango mpe bakundami bafiniki mabele bakozongaka te ata mokolo moko te tozelaka jour élévation donc biso mutu totikali boye tozala malamu tozala mayele qu'est-ce qui prouve que tokokota qu'est-ce qui prouve que tokokutana ozomona tosala vraiment effort ezala pasi ezosala pasi makasi deta lobi ennemi na biso moko bato mwindo ezaka biso moko kishasa makambo soki deta lobi eza biso moko na sens nini ngai nakolinga kaka nasala mabe na ndeko na nga to naloba mabe na ndeko na nga to nabete eloko moko pamona kaka ke ngai nde moto nayebi kosala eloko wana ezosala pasi puis na temps nini na temps oyo toza nango eza temps ya komisambwisana te eza temps ya makambo buzoba te ya mpona tokangi miso te nde tomoni sikoyo butu no tomoni yango te boloba deta tolalaka tolamukaka likambo te bamisusu kutu babeli te tozoka batémoignage mpe bapaster alalaki kaka lamuka boye esimbi su te mpe mekale ekomi oyo makambo eye sikoyo covid-19 ozomona
donc yango pene zo nyonga bat bolo ba à part yango ba malade ezebele oui ba malade ezebele to yebi nzamba bikisa batu sorte na sorte abikisa batu mususu na ba malade mo ko lo batte lokola ba cancer ba thrombose ba malade mo na circulation makileuse ezo lekate za boucher mais batu basonga na bomo e bazwa vie makamsu so toni to sala photo tala ka toni to sala nini toni to loba nini to komi wapi to kende wapi nani o ngana zo bebana na ye to nani o ngana zo luka asambwa ozomona D'état le bien bimi mingi pour le bamingi pour na makambo etali pasteur Mukuna. Vraiment c'est notre berger aza pasteur na biso. Okolobate ke o pasteur na bino na ndenge nini. Pour yo sembela rakuna non, c'est notre pasteur. Bazo mériter double honneur. Boyebi ke d'état sala kana te pour na koloba makambo ba pasteur so ka sali mabe na lobaka ke asali mabe. Mais ça ngaka kande na bimi na lobake non to tika biloko oyo tozo partager. Et l'instinct, babilo comme si tu as partagé, tu as tala. Est-ce que makambo nazo partager, nazo zoa un plus, tu nazo kota malédiction, tu nazo kota ba problème, na ko fongo la porte na Covid, nerenti nanda kunanga pona mutu mususu nazo kotisa. To yebaka mutakala ya mutu ezalaka sacré. Eza lokola ngana zana bino boy na zana 17 personnes bazaki soko kombe bazo kita. Po ba yoki makambo mususu te. Soki na longoli ka bilamba na tomboli blues. Bon comprendre ba ko manga 15 000 parce que mutu mususu zana besoin mona bolumbu d'état. Mutu soza na besoin mona libela d'état mutu soza na besoin mona so bakambo ya lingaka mona ozomona tellement que biso tolingi makamba mabe tozaka ko désinfecter maboko to désinfecter pe mitema na cerveau balobi oyo ebomaka eza oyo ezobima hein totika makamba ko partager pasteur na biso Mukuna eza yete ngai naza boyebi bien nga kotola na machana nga ba monter tant na yebisi bino ke eza pasteur Mukuna te oyo tomoni wana ke azobeta mishipa na mwasi eza pasteur Mukuna te bokoloba nanga ke ye aza mosantu te likambu te naza na pona juger ye te soka asali mabe tant pasteur Mukuna 3 ans passé asalaka mabe ou mwana ne moko bon Afrique du Sud 3 ans passé déjà bolimisanga mwana ne asalaka mabe na bimaka na lobaka mais na ekoloba ke eza pasteur Mukuna te na tana ekoloba na sisi jeune lelo et puis na bimi siko Josephine Kongolo pona koyebisa bino ke eza pasteur Mukuna te to sakana na basali na nzambe o tozwa bango na ba faiblesse to mesana mais azala pe oya benga mi po oya benga mi na nzambe tango so sakana ni so bende na bilamba eza pasi oya partager eza makambo na bango ya makambo ba politique makambo zo tombola makambo zo ninga ba sambusa po ezalaka nango ezui donc balingi babimisaka po mutu asambwa elenge na biso batamangala to ninga kaka mutu asambwa na epe suka ko sambwa ezalaka mosi na mbali baolala eloko ni erenyaka makasi ezaka mutakala so bozwi mutakala na nga lelo boko sepela makasi koleka kutunga monde na vandi ya clara donc eza pasteur Mukuna te siko bon soki pasteur Mukuna vraiment azobima na mwasi obetane mishipa bon pasteur ango azanga tendresse azobima na mwasi kaka lokola ninga buke likolo azobalusa mwasi lokola azobalusa nzete to yeba pe nanu tant azolala na mwasi okotuna ndenge ni otamsu mwasi mutatiaki problème ezate mais mwana mwasi wana okozala tamsusu pe likangu na ye na boite ou chéri na ye mais na minute photo wana eza pasteur Mukuna te bokoloba nanga balimbala combien o te mais balimbala combien eza vi na ye po makama olala mwasi na mbali bokolala ta na coin bon bokoloba nanga neti mususu akobeli nga lobi ke eza nango pasteur Mukuna yaya tika kaka esala eloko te eza pasteur Mukuna te BBC balobi BBC na France petite sœur kofungola porte d'entrée te oyebi bisika touti na ba prière soki eza pasteur Mukuna ngana oyebi eza ngana pakolaka bango berte ngana yaka pena koloba ke asali bon tanga na yebisi bino ke pasteur Mukuna kokokisa basi 13 na ministère o wana azane siko soki 13e femme siko esali ni nga na le mabele te na yebisi bino ke oyo wana eza yete eza kaka basali nini ba montage tala nga na yebi mutu mususu aloba alobi moni deta wana avanga na bala mwasi na nga oyo toza na ye azalaka makangu na nga sikoyo azalaka makangu no kan yo na vie bomoni nga deux fois na pas même kutu 30 minutes ozwi na vie na yo na pesa yo espace te oyoki mutu mokili ndenge azalaka mwasi na ngai nalingaka ye après na ye kolinga mwasi na nga yango na yo karazwa siko tala mutu yango oyo azoloba nakokokitisa mutu te grâce stone naza nzambe te mais omoni bato kaka nde balingaka kosambwisa mutu ntango otune yaka na bepreuve aza nango te mpo nini toza wana mpona kodesinfecte maboko tozodesinfecte cerveau te Mukuna aza na ye plus nzambe te
azana ba bolembu ne ya nzoto motau mais oye bimi wana eza mukuna te ya botala pete bo zoome bo soma ele to kota kacha photo na to benda bilili ponga avana pese mission na landaka na landi penza na landi na bike likambo yango na place à attaquer hein batie ba photo ya montre na oui c'est bon na boité Lorette ba photo montre ne batie mutu wana alati montre liboko ne ayi soto eza mwindu mais mukuna sa liboko mwindu te ba okotia ta genou na bonjour belle biche de Jésus ba genou eza bokolo ba ke afuka makamingi pona ko prier nzambe mais soko totali maboko wana eza mukuna te bandeko nanga totala bien que ngana ko vanda pona kota lisumu yem takoti mbanza okelenge za biloko ba seconde ngana obombe pona ni porte mukuna kutu na yebite yanga ni so azu mbongo na louvu ate arozwa mbongo na lingwala so na lingwala azu te arozwa na ngaba so azu na ngaba te arozwa na matete azana ba komini na mike tia ba église ngasko na okotele na sens ne mais eza mukuna te boyeba ke na niveau mukuna akobi na place ya ko travailler na kata politique il faut makamande ngwana ebima to ebike na 2020 balobaki ke bako bimisa biloko nyoso to ya mabe fait sans âme donc to se dénoncer tant to na bon moy mais oyo wana te babeti yango bien te basala ngo malamu te fallait vraiment bazwa penza mukuna ye moko penza malamu po bapesa nga sujet ya koloba bonjour Hermeline moni soki babimisa ki penza mukuna ponga na ba photo ne mususu na zoomé na benzi na moni ke eza mukuna te po soki mazwa ki mukuna o bolingo bozwa ngo lelo bolingo boyoka ngo ekofokeren ozomona mais eza mukuna te Désiré kalala tolongola makamba pamba eza mukuna te po makambo eza nango eza ebele otokoki toloba tozomona mwana Eliane sakani na mikolo pe bana mike Eliane azozo batata mibimba oyo kutu ya age net azovandisa bango devant tribunal po baloba makambo ya lali na mobali ebongo soki balalaka te point d'interrogation soki asali ba je oyo ba fille ba congolaise basalaka bato parce que ngana sina kutana na makambo bongo na ville namoni bazokanga mutu mwana mwasa azokanga mwana mobali okofutanga lelo okopesanga mbongo okendeki na nga pamba te na fandi na tali ti na ville plein de gens baye kokabola nini akendeki na ngai apesinga mbongo te tuna nga libabe kweli nini kweli mwana poto nana sali yango bana Kishasa bafia Kishasa bazanda ba bouton moko ako finya kwa memo kaka paralyser wa terre kotenga na temela comme ça yaya na ndima no ka soko sala ka bi tonti na sali yango tende na zabo na vana na France daye ko ya na ye ko kunda mama nanga na sali eloko yote na yebi fi yote kaka nenga kwelelinga na makolo azobaluka sita mambu alobi Yolande diwa il faut futanga opesanga mbongo okendeki nanga banda butu opesinga eloko te tala na zolenga obona muninga mwasa zoloba nami yoyo nako sanza na basoyi est-ce que ko wanga nelaye mukete ba policier ba ko tindika ye toke ba bandiko beta yaya na mbala bandiko kenaye to boy ko tika ye ba ke kote na kata container wana oyo bimi na mwasi il faut futa ye mbongo bo uta ba poto boyaka ko sakana na bana batu il faut futa ye mbongo yaya na bingana bimi na mwana mwasi ote bon likamte bolobi ke ngabo longola nga bilamba nyonso boye bisanga eloko nini za na kata nzoto na nga ye moko mwasi aloba soki na bimaki na ye comme ça bozwa nga mbongo nyonso na vana ozomona baje makambo isama na kata mokili bana wana Kishasa bazami yibi makasi ndozomona Eliane aza angwalima mwana mukene mwana zoloba ke j'ai réglé 4 semaines de règles j'ai vu des règles mutazoloba makamba modèle akomi mwasi atanga makila pendant 13 ans wana masolo sengeli biso to betaka yango wana alandi muninga mobali motei motuna nzambe tina suka ya matanga azala matanga ndeko na ya kufeli mais azo continuer quand j'ai réglé j'étais là je vais sauver les mains à recevoir banani yaya wana batala yebwe batuna fille loba eloko ni yomoni na nzoto ya mwana mobali mwana na mwasi azangi eloko akoloba o azana opération batunyo opération wapi o azana opération moko boye ya appendicite na mukongo e ya na libumu e koma munene garçon na longola chemise tanga longola chemise ba auto passer opération ya motema batunyo so bazala kiona babandi olela tala motema ya mutu baluka mwana mwasi erona mwana mwasi akima basoda bakomba kelo bana poto basiliki na 24 komi bitumba bana poto entre basoda ti ba policier bayaki
sikotala niveau ya motema ya mutu azolinga kaka mutu akoma tina suka bandeko nanga pardon wana eza mokuna te nga na embrasaka nanga bapaster te soki asali mabe nakolobaki asali mabe bapaster baza bato bapaster mosusu attention topakola buzoba na bango nyonso tu te topakola buzoba na bango nyonso tute eza na ba oyo babangaka nzambe bazali babanda ministère na bango babeta limbele te bafina basi mabele te mais bamisusu bazali bazala ba onction na bango mais azofina mabele azolala mwasi azopesa babisu na kati église basi ne kaka bamakango wana bazali na bango nzambe pa azosala bango kaka grâce na ndenge na bango ndenge bamiyokanela mais mpona mokuna nayebi na ngai aza ndenge tolobaka toza namona ye te nazala likango na ye te mais ya lelo eza mokuna te tolongola yango na mukuna eza nango ba montage eza nango ba maquette eza nango masolo ya lokuta ndenge ezalaka po ba blesser mutu bakitisa mutu na se batia par terre eza mukuna te mukuna ofutanga mbongo pona ya kolobele te parce que eza musala nanga munoko nanga songi nanga ndesera ke na bima liboso na loba makambo eza na nzela po biso to yoka mais na tiaka likambo ko boma te na yaka na makambo ya solo tango na yeli bino no bike o eza mutakala ya mukuna te ata bino mukuna ngo pe eza mosai na nzambe ata utalala kabasi ba secret alala kabasi makanga solala mosi lokola zokende défilé si moi na mosi na kota zala ki likolo sali e pasiti mubala zo balso lokwa bouton télévision teza mukuna te to bomba ba photo ya ba malédiction na kata ndako te to bomba ba photo ya mabete to longola na biso ba photo to zo ba makambo mususu totala to yeba nini to koki kotia to yeba nani Lorette à la mugi évangéliste c'est pas si pour wazana bo moi nzambe merci pour zobatela bango kaka boni bino kuna na temps to za makambe bungu to tuna na yango wana to tika makamba ko misambwisana ko mifingana ko vana na katanda ndenge to batami eza sujet to yoka kuna na nazo finga kuna mtazo finga kuna na nazo sabola kuna mtazo sabola kuna banani kuna poke panzani to zana nous na besoin ya ba poke wana te to zana on a besoin to biso ba am na biso za ndé sauver et lo onde to zana ngo besoin yango wana botika ko ambrouiller biso wana mutakala ya mukuna te soki yango menga moko na ye na ngo na vandi na kiti na bandi koloba ki ye mukuna eza mukuna te basalaki yango batie parce que comme isko na côté ya bon chic na bon genre ba comme isko il faut assembler na niveau otokomi mais siko na minute boye bango ke mukuna mo sena nzambe ma koti si lokolone place mususu place oya koti wana ba koti ke pe pamba te et comme nango likambo ya kanangingo il faut ebima nango bongo yebe mukuna place azali pasteur zala ekenge koluta nyao soko za na photo pa ba makangu to za na photo pa ba bureau mususu ndenge za na ba porte ya mi batela mon pasteur mi batela mon pasteur parce que basuluka photo na po batandika yango siko to mona ngo ke bobolo baki mukuna te o siko nani ye mukuna ye la jour tozalaka mayele toyebaka ntango bayeli yo likambo bayeli yo makambo mosusu otie wana bato mingi bakabona ndenge wana sans kozala mayele omonaka bakabona babandi komibeta mutu antota makambo eza nango bongo te Gisele moto aye na makambo omonika memeli yo makambo alokuta moto ayeli yo makambo tamoso aye na Facebook alokuta aye na profil alokuta mbamoko etutisi bino mutu il faut fanda oyeba makambo bazoloba ewuti wapi ezokende wapi tokomi wapi mpe tokomi na niveau nini simande oye ko réagir mais wana eza pasteur mukuna te tolandane makambo moyibi ya Eliane mwana osombi lopango na mbongo ya Kindumba oyo mama na ye mama oyo memi mwana ne 9 mois andimi mwana tekaka nzoto po yaliaka mais moi je ne pense pas que wana za mama aboti Eliane po mama aboti Eliane etake mwana muluba bana balubo batambolaka na maloba na nzoto bana balubo batambolaka na mikomi kengela bango soko lali ba o bazalaka vierge na mokile zande bango bana baluba mais Eliane a saboté bana basi Ozomon, Eliane a saboté Banabasi. Et puis maman nae, elle est là, elle en est contente. Azota la buzoba, azota la bêtise. Ba mona ke Eliane ba beta ke michi pana pasteur moko. Ya mona ngo eza malamu. Et le reste ya Eliane. 4e génération ya Eliane. Oh, si j'ai réglé comme ça, je ne sais pas là, j'ai réglé 4 fois, 5 fois, j'ai réglé. Ya komi kaka moi soit sopaka ngomba ya makila. Bakambo singeli tolo ba yango wana. Moboti kanga mwana na yo. Eliane siko yewana ndenge balobi azwi visa zo ya wapi azo akonyoko la bino mibala Schengen po abangi nanu te azana na gege te etali yena Eliane po Eliane ndenge azana a monter biso ba maquette moko asuka aketi na ba délivrance ba kombo bato mususu ebimi mais nyonso wana eza lokuta botala niveau ya mwana wana ndenge azokini aza mwana moko me ndoki en personne
makambo sengeli tobeta yango wana. Maman pe yo vandi na l'huile d'orange ma petite sœur, ozotala mwana na yo ndenga azoloba, aleka boye mabe pe Eliezer, aleka na kota milulu wa mikie, aleka boye, na mwaso amelaka tembo katikati ya verre, o azara so asimbi kopo wa kwa. Ale boye biso boza na bana na ndako bokote ya bango nini na aja mwana Elia na pakoli mekopa fandi bazo samba likamuni so tolandi likamwa sama kolo. Akendeki na nani na mobali moko bwatele makazo te ya bato. Est-ce que bozo mona ngo normal? Mutakala neza mukuna te. Tobeta ne masolo ya Elia na sombi lopango na mbongo moyibi. Wana ya biloko bafia ya Kishasa babetaka batu babor. Bafia ya Kishasa bako sumbelo likambo so alobi yango wana yango kaka. Boni mibali na biso poto babali na nkona Kishasa. Mibali na biso poto babali ebele na Kishasa Louise Dembo babi ma sœur ma grande sœur moto na Nzambe. Mingi babali si bango na nko pour la nina beteka mishipa mbala moko komi mwana biso azala ki vierge. Baza pe prête ya kokende ko sala mikanda po bakitise âge na minute. Elia no na makambo azopeta masolo so Hollandais yango alekinga na âge. Na âge Elia no balate ba pete ya mariage mbala combien Megan. Ya ba fiançailles. Dans une église Jézabel, comme une église moko boye ko tia trouble. Si ko ta net l'église a marque wana isa la mutabu sinango aza mutu na Nzambe te to boyite. Si ko église wana kanga maka pona yo mwana o Eliane pona sama kololo eza ndenge nini. Masolo sengeli to betaka yango wana. To ngo beta masolo muso telo bitena beta nde lisolo oyo. Nde ko sala ke bandeko nanga bazwa 1+. Fais à terre azana bandeko na biso bazala ka so toke Kishasa tokendaka na kenge ko luta nyango. Bana mibali bazo kanga biso bana basi na kisi. Bana basi soka zu mwana mobala diembeli ye penza. Omone Eliane nenga diembeli Moïse akotika ete tia ko sisa clôture atie porte na lopango asombi. Siko azu papier Schengen azoya bino mibali boza mayeli. Boko sisa salaire na bino nyonso na Jezabel a modèle a mwana wana. Na pesa ki mama na ye faute. Mama aza mama oya bombaka mwana. Makambo koko bimeta ke bino na bino ba mwana etu bo solo la kuna na chiluba tango zo bimisa mwana na changer combien des avocats ba avocat ebele bazoya mwana na changer combien de ba avocat ebele bazoya ko le baka pona ye est-ce que bazoya ko le ba pona ye pona nini ateka kindunda ateka kipondo ateki sama makolo na ye. Puis après, c'est un copé. Et comme étant, je ne vois pas des règles. Je vais sauver. À sauver, banani. Pour gagner la zabo, nous allons sauver bon moïna. Oh, Nzambe, yokelanga de mao. Elia na sauver ngana nini. Pour Elia na sali makamoko le kangai. Mutakala wana ndenge eza wana. Eza moi, eza papa nanga wana te. Tolongola. Eza papa wana te mukuna. Eza yete eza montage. Eza maquette. Eza maramba lokuta. Ngai na karesa bango te na pesa bango ba bizo lokuta po na yebi bango ba misusu na ye talanga nde na yebi bango bino boyebi bango te bino aussi bosamba avec des preuves eza na batu mususu na be preuve na bango moni makambo so ameki ba otandiki ya mukile kufi ozomona balobi bongo mare na nga Louise eza bongo mais sikoyo ozotala ya mukuna olandi ba photo na bochongo nyonso to mibale ata kokanga kanda na ye eso la sakeza mukuna te totika na biso ko sumuka totika na biso makama mabe totika kofungola ba porte biso nde ba auto sangisela ke Eliane mbongo na poto toyebisa Eliane oyo lie koki eleka yote oso sombi ndako oso zui yeba ndongo komi wana eza po mibali basakana na yo bana pesa okeno te ba osakana na yo bayebi ke yo sakana na bato banga pe bakosakana na yo tino ozo kosutuka okokota libala na ndako mutu moko esengela ke okota te bakopo ko l'action moni Eliane lokwa basera ba bavon Marie baseki mama la so ndako betela so masolo bato wana musique atango wana ya tipo ndenge yebe bana na yeba ndako betaka masolo mama la biso na tango mo basala kibula soki pa kobota soki kobota te eza ye na Nzambe mama mwana tamso kobota te yo tandiki ye boye est-ce que ça na sens nga mwana nga kendaki na mutu moko aza na misala c'est que mwana nga azwi yango misala ekoti na ndako Sylvie mono kaka fo na bondela pona mwana nanga misala na ekosuka pona Eliane te misala na yeti na kata famille mais sikoyo yo zwi mwana otandiki ye kende pa moto kende pa Molière kende pa Kingani kende pa nini référence nango eza nini kolongola bilamba ko sala makamba salite siko soko tali ndongo la bakomi ko finga bangala ba mongo makamba no esenge bangala nde basalango bangala batamisu boye ba déplacer masuwa sans ku batinda azu masuwa batamundele akena ngo point ake a déplacer ko mayiba masuwa mungala soka sali yango bolo bakeza ndenga bangala ba mongo miyibi siko kindumba Eliane azo sala ya baluba bomoni yango
pour moi na ya mongo à côté le matin ya mungala abanda kotanga katango bakendaki na ye bapanzaki makolo azana ba épreuve nana azana épreuve ya Hélène ne ba obeta mishipa mutu moko azana ngote biso ko tutoluki tina ba proche na ye ba petit na biso bazana ye wana pesa biso ba épreuve ezate mais azo nyonga kaka mutu na nzambe so tozo luka diable kasi diable aza pembeni ndenge tofandi boiti mutakala neza ya mukuna te eza mukuna te tolongola ngo ba mama bana tokanga bana na biso bazala lokola Eliane te tango bozo lakisa ke biso toza ba mama kati na Yesu bana na bino pe bazala kati na Yesu biso to wuta ba 50% na Islam to ya kokoma ba chrétien parce que ba mama ba kote biso na nzela wana mama yo moko sambela boya na ye mais yo continue totika ba makambu wana eza mukuna te mukuna boyebi place telemi makambu azolobela mboka tala ndenge ba saboter mwasi ya mwana nseme soki bovandi bozoloba nini ke oh non pour les femmes abattues mais mwasi ya mwana nseme pe battre yeti bazwi bango na basemulu so pe fufu na bango kolia tala niveau bokeno kanga batu ale bokanga ye moko mwana nseme mutazanga na bandika na ndenge atetaka bozwi na mwasi bozo maltraiter ye tala mboka o ezanga maloba koloba tana lo batandenge na bazanga na bango na kisano la te moi si suke koma eloko la kata makema siko mutandenge na fombo bana ko poser ba question na ndenge malamu mais bino bozo torturer ye non butana makama modèle mais batuloko na ba Eliane mutazo zwane mutu mbongo na nko ele bela bino loko te mutakala wana eza papa pasteur wana te tolongola na biso ngo eza nango ba montage eza nango ba maquette eza loka ndebo omona ngabo mutu musoro bima pala ba petit wana zaka momi na ngai petit wana monenga zana moni mutu alingaka misala miyeba miyoka rashu mutu muso alingaka na ebisi bino vérité eza na mutu mususu avanda pena lobi keko abe moni ayokela mosi nanga likuna po azalaka mosi nanga na kini tala navana na ata 2 jours te na vie natikeli ata 10 minutes te po ayoka ngai tant na yoka ngo na sekanga bia bon ezaka nde boyer mais yene lokota tazwa ta mbote nanga ba minutes ebele te na yebi ete parce que mutu alinga sala kaka lisolo mutu muso omoni azane boye asala vie penza te mutu muso omoni aza boye mutu mabe na suka mutu nyonso to alingaka se défendre mona na malamu mais balabi totikaka place epa nzambe deta bimaki po alobake eza pasteur moko na te aza na ye mabe ndenge bino boyebi nga mpe nayebi me nakanga na ngai ye te topesaka kaka émission mais oyo eleki lelo eza nango pasteur te eza nango ye te ekoma nango sujet te eza nango ye te totika ba maquette ko montaka makambo tozo monter po basi ba montele déjà bakamwana euti na ngomba na ressource siko biso Karine dit to zongo to publier ngo po to salani po to sambusa ka moto na nzambe e soka sambo to muni nenga zolala mwasi po futa biso nini okotika no yo mtotika no zana na mobali te oyoke lengi mobali zana mwasi te abeti puniata e na suka nango okotisi milimo toyebaka pe na sima kobata mama balo okuta kokufa bino ebele po mibali bazoze la frontière efungama mutu na mutu akime pa yaka tokufa ti tozo dondwa wana bayaka tokufa bazotanga ba jour bayebi totika na une semaine mais mutu alenda na libala na ye confinement ye ya te lobele loko te ayebi ke mobali aza yanga atake ya kosala nini akozonga ta okete tozala mayele toyebaka makambo tolingi toloba kofinga na kobima na fingi yango eza kibomoto te ezolakisa mbala moko bisika na wutela bisika baparent na nga babima entourage na ngai nazalaka na bana na fréquentaka na matala nga ndeko na bino nde nazala na bangaka na elilingi na ngai po mutu alingelaka mutu bolamu te toseka me namoni ke elili eleki ngai oyo nani nakoma kobanga nabangaka plus tala namona akutu nazwa kimia o mutu mokila okopesa te eza ye te eza nango ye te tolongola ye na ye wana mpona kotela ye te na ye mpona betele maboko te na ye mpona ngalisa te azobundela mboka eza na mabe na ye nakomi kolobela mpe mboka mabe wana nga nakobetela ngo sete te mpo nga na nzambe te nasa kobundela mboka boyebi yango nde kutopesaka bemission bo mutu mosu omonaka azwi mutakala na nga atie bazwi mutakala moko batie bazwi elongi na nga babakisi boyebi biloko wana ti mais so boyebi yango te bosopana ekobe batie deta kuna basambusi deta kende nango na malembe banda kolandaka te o nzoto adeta te
Oh, bon, je te dis, je te dis, ah, faut ça la maille lo yeba. Montre, on a bolé que bâti montre na ye. Moutou on a pe azana droit sur ma montre. Montre ne s'inquiète pas beaucoup na. Pour y nani, pasteur. Nga na pekisi na ngate ba pasteur pasteur mususu baza ba mulierengo. Bato ba sala ka bolingo lokola ba pasteur ba pasteur ba ibu lingati. Kasi bato mususu ba commence à lingi ne pasteur a sauver na et. Menzo kana ebite ka lingi de libobi. Libobi mama ye azana rencontre na nzambe na ye ba osolo la soka benga la penda ya solo bongo yo. Ye bisaka pasteur bon makam to sala ngana yo faut prier pour na ngapo yo tikela ngande botutu. Totika biloko wana eza yete. Totika tolongolango c'est notre frère aza pasteur na biso aza yaya komona ka tolo na ye tolo a mutu wana eza tolo na ye te mukuna tolo tata wana bongo likamni ko tata tolo bukolo boy. Totika biloko wana sœur nanga Louise ngala bimaki na lobake totika Marraine Francisca Maimona ngala baki na lobi totika makambo tolongola na biso to effacer makambo nyonso to yeba tozo sambusa na nani tango nazo sambusa oyo lobi nango na ko sambusa pe yo makambo renera pa na biso ba noir tango ngana bimi po mona ngana malamu e bongo yo mto apembe na ngana otika yo na o papa kayo ata lelo tata après 5 ans papa me noir a vivra bongo Freddy Mikono dans photo zalaka mayele to yeba ke na ocha lokolo nange pa nani nazo se confier na nani nazo benga na nani na sans confinement o soto zui mayele te to saka bandoki to désinfecter cerveau ndenge bo pangsa maboko wana tangu nyoso tu ya jeringa na bango ba désinfecter na no cerveau na bango banana no ko sala bien compteur wana ba tourner très bien. Après nde makamuso ya na sima to lembi internet ya pona ba bêtise boyete na sia ko bata matomoni ba bêtise trop to yebe loko moko kenyaka ezaka libo yama yapa to yebi yango mais ti to sala ba biloko ndenge wana ya kunzile la zalaka na ete biso sunde to lobaka na kata net bo to lobi ke to sala rendez-vous to kuta na biso tout boni bato ba lobaka na net bango yoyo bon combien de filles exemple 52 filles OK. Combien de garçons? 37 garçons. Bala mi bala batkuto tchata pambe. Biso so tout kaka. Bo bazala wana bala mukaloka bangala bala musaka mwasi na 4 heures. Mais loko to parola retraira batute yaya. Mutu musuku to poussa na pembe na ete. Okomoto lo yo afinga kapenda pourquoi? Mutu musuku zo tale kaka bolobi te. Oh, minimo to bengala ga yeyo. Osomo makamuso talika olobi te. To bimaka na neto yaka okosaka ba vie na biso te. Mutu muso yebe tanga zolo ba partika maloba no zo yeba ke oyo atengama pona boye yango wana esala oyo azolo ba pena maloba nzambe sunga oyo pende eza boye pona boye oyo nzambe sunga ye azokufa innocent to yeba ka toza batuti to tika ba trafic influence to te yande bana oyo lokola enfant pourri mwana muke azobanga te abanga mukolo te Moïse biyana za mukolo na ndenge na ye mais olandi muninga ti nesika pasi place akolela azokufa ninde kone na France mais yo memika ba avocat mpe batata mikolo bazo travailler bango na mutu moko atako to bazo luka kolia na bango pas jusque là yo asi biloko na sala ngona kina osala ngona mboka mama Maria mikili po avocat tango yo lobi no kutu te juge atala bi mono alukuta bo bakanga biso nde te tozala mayele ngana za ozo bisanga likamlo na yoki te mena yoki emsu na bi tika okosia biloko lo bana na ko ina ngaye ga me akosi na tozala bien nzambe abatela biso ka continuer ko batela biso deta lo binga nazo katawa na ekika ko lobake eza mukuna te nazo atana ngana on a pema na uti na ba prière eza mukuna te c'est notre pasteur mukuna so sali mabe to koloba ngo to yebi pendenge ni to kolobela Blandine Mianza mais eza mukuna te tokanga madusu tokanga pena ba madusu wana na minute totala biloko bana bakozonga classe kala te ndenge bango bazwi ba décision na bango kolwa sunga tsembola loboko tala no bato mususu malade ezame baza kotinda bibwele bampate bakene na classe to bonde na nzambe bana ndenge bazokende classe nzambe bano bazokende
on comprend pour ma kamso ezala kaso totali mingi ba malade bana ba koya nango ayomona bana baza sauver yo mutu musu mukolo yo ko mema na mopepe ba fungola banzela ba toto kokutana na bango ba musu bakabona na ba chérie ça fait longtemps il faut ba mona na moi bisou moi mi pepo ko sala azo yamba nini bombo to nini niki baba kamno soto to ye barango to tshaka ngona mutu ono okelela na saka mobali nazala na ye to akoma mutu mususu azo zela to kufa biso mbale na corona à part corona malade molimo ezali ngana tiki biso na linga bino mingi na continuer ko linga bino to okutana na émission ekoya nga deta na fongoli chaîne denga nazalaka to bosana te to s'abonner na étoile d'état vérité na YouTube kala te bo bandoluka nga nazate nazana nga na YouTube ozomona na epsa biso to s'abonner mais bino bolinga bomona nga biche de Jésus na din langolaise ko sala mala mingi ceux qui to s'abonner na étoile d'état vérité na YouTube et ko sala malamu mingi pour kutana na ndeko na bino na YouTube et ko sala malamu merci na lingi bino mingi niki blandi mianza ko s'abonner ka nde yango de masolo to sala malamu na ye ko lo bateke po na zui o azala makango ba pasteur boye barate boye ka ngala ebisa bino po ngamona na mama na songer mais si là nga expliquer bino vrai nenga zana ai bosa ba pasta yango kotele ai lukuta na bino nga nga ba pasta te simbate ponga linga nga tout droit elegate ponga so linga ba bino biso makambo le simbate yo te ya bato lo ba mangamba bon poani moto libala ngo umete na yeko lo bandeke eza nango mukuna te eza nango yete photo wana eza yete totika na biso kobeta mabaku totika na biso kosumuka na sa confinement boso sa likamba ko sala te bondela likamba ko sala eza te bongisa ndako longola ba papier pe changer mais ça magasin zo fungwa manango changer banzungu bimisa otolia kina tango wana changer tia banzungu mususu 2020 babito changer makambo e bonga to changer ozaki na relation na mutezo simba te ya mi vandela yo ya ni no ngaka ndena vandi bona na posa ba à part Saint-Esprit dès na omona bino boye kokiti batu baza problème nombre ba camarade nombre ba problème nombre ba connaissance nombre ba problème donc tant que ça yo moko bongo sali likamno yo moko mi kufeli pe yo moko eza mukuna te bolongola nga deta na biki eza mukuna te to zala ka bien na batu lokolo eza muselulu to yebi lobité o deta pexibiso batu te batu surtout baza mabete nga na baluka na nga batu surtout baza mabete na koya ba Louise Dembo c'est ma grande sœur na o respecter ye faut avoir respect à mériter ye pas azo respecter petite sœur na ye pour petite alo ba mabete mais mabe ko ya osalinga bo pona ni nga na petite na oti pour osalinga bo sœur na ngai ateleki na ngalimbisa nga na makambo yo eza bien te eza kinga ya limbisa to ba moto c'est ça dans le cas tena no so Louise yo nandeni l'éducation nga mwana Jeanne nazwa tokutana na net meto yebani te eza mukuna te to longola eza mukuna te to effacer eza mukuna te aza grand frère na biso aza papa na biso na kati ya molimo biso nsunde toza mwana muke azalaka nani batebelenga na yeba bango waka ba 35 ans ba 28 kuti na yebi mukie ba 32 ba 33 ans yango na ndo yebisa mutu monga be moninga mobala 45 tili kono linga la te ndonga mbala génération na 40 ti tokende kote wana po to sima nzete so ya simbi kuna lembi apienga pe nzete na linga ba tata te pona linga na te sima tele kate nandeni mutu amtana ndenge naye ana guna ana maka na linga Maria pindi mwasi atonda complet on a pas olongola te yana lobi eza mukuna te to longola mukuna eza nga fatu na eko expliquer biso ke to longola mukuna eza mukuna te eza te ke nenga azana emonte bwebe mama par rapport à nina akutu leki na bino musika nde nazaka na bino ba msusu baza ba yaya na nga ya kala ba male ya kala mena ndimaka ya fatu ma fatu pona respect wana sala nga kitoko na linga ngo makasi biso bangala to boya ya te to linga ngo yo ko benga na komona sens ni nga ni na mpifu na ni na akiyaya bongo ata mkomona otema teke olongolanga ndonga na mwa mkina ndeni yo mo mto yo kasoni ko to vando mona mono monena pamba na mulai yo mo yo kisoni etali nga mama na nga yaya na bitolongola mukuna
tolongola mukuna tozokola tozonuna mwana moke aza te bilongi mosusu namonaki yango nde moye ebimi botan tokomona bilongi yango ekei o ndongo nde tozokola bana oyo toboti alobilobi bakomiso mikolo boye me ndeni totika makambo wana c'est pas mokona bolimbisinga na faiblesse so nalobi mabe mpona mutu me nalobaka pena mabe mpona mutu te nabimaka mpo tosolola ndenge ezali ya nanga Louise tosololaka ndenge basololaka kaka merci beaucoup bozala malamu babizu ebele